Che tobeta, yemba rap rap, tobeta che. Tani okita na bafere hélicoptère, bisou. Tika opakola mikolo, oteli trop, tampo ebeti, okomi kuna ndeti libundu yo na maître. Nakomatela bino, nakobeta oyo na momino yango. Seki noko noko nene ko noko salanga to autographe ako ngasala ngo awa, tono bango fort, tono mono kala, tono mono bna prêtre. Sikoyo nakoma ndenge? Makambo ya dok ekoma okamwisanga, buka keno toyaki poto mpo na doku masanga bule bien mastako okoma okoma rumba oyo totonga mboka. Ah, anniversaire ya bana na joyeux anniversaire mpena ozoboya koyemba, ayembi manga mosusu mystique. Vie oyebi ke nga mpe naobimisa album, nayebi ozobimisa album moke, bazaka album na yo te. Nga mpe na koyemba na maître Nyau na Shiko Samuel mpe aza na kati. Clémentine, tu vois pas que tu déranges ta papa, non? Pardon vieux, naa na lifanto na nga, donc aosengaka obwaka ya lelo fort. Bwakanga, nakobwako ndenge nini? Nasimi mwana liboko, yo mwana moke boye obeta biso na mabanga. Bwakanga. Chéri, kota so basiso na bagatango to na retard, pardon. Problème ya te. Yebisa bango babosana kotia babougie te. Eh. Koningana te. E mama e, nalati pantalon ya pembe na chapeau pembe neti cowboy, kombo nanga Trinita ya Badolo, egogo ya cheval. O bato mosusu bayebi kosala bagato, balongwa kuna, tala gato. Nalobi ya elongi oyo eza Dracula ou bien moto kaka normal aza na fete ya mikasi badessine yo wa foto na oyebi kaka ma vrai dessinateur azi yo bien. Vie dessin so elobaka na kobule pene eza yo elakisa moke. Bato wana fete osala lipapola nsima, vie tiko bare lipapola ekoti neti na fete, yoza ndoki. Bon, sikoyo vieux olobi nene, bwaka lifanto te, alela fort, bwaka ye. Bwakanga yango yo likambo nini? Nabwakanga, bwakanga. Olingi na biso eloko moko, ndule na biso eza nango bien, mais mabanga mpe aire moko trop ezobebisa mpe ndule, ocomprendre? Bwakanga, posa kolimo, posa kolimo, posa kolimo. Papa azokima, yebisa azonga, bwakanga. Oh, gâteau yango oyo e nalembelongo boye. Mokeba te bongo nango susu una nango asali makambo boye, boya kolembo na gato ya bana na baminoko na bino ya sali te, bosokonaka te. Na yebiso babougie ko. Ela. Yo surveille gâteau, nga akezwa babougie. Na surveille gâteau, eh eh iki wapi tovote kosilelisa yango nini? Te te te, bolela te, nakosilanga. Avio afuwa me bwaka lifanto te, aozela obwaka ye. Bwakanga ale, nabwaki yo kasi. Esimbi te. Bangulu, bobimisaka gâteau, bobimisaka gâteau, tokobimisela yango ndenge nini? Wavere nini ko vieux? Bino to bobonga matia lingo, bwaka biso na trine bakatie moke bana kogogola o bangulu, bokende ozwa gâteau mosusu, boya nango ya mbango, tolia yango nyonso. Bango mibale moto batia. Yo moto aliaki nyonso, yo ozali mpenza lokuta ya lokuta, bongo elongi na yo change couleur na te, boti kolela papa osomela bino mikate. Mais chéri, makambo nini ezoleka awa? Eboni bafie boye pete, ozela obwaka ye. Bwakanga. Merci papa. Vieux, vieux, gâteau mosusu yango. Eh chéri, nini lisusu? Makambo osala ezalaka te. Ezalaka te, ebongo makambo bango bazosala ezalaka? Bango makambo bazosala, baye soutenir na fete ya bana, oza na droit réagir bongo te. Anniversaire ya bana, yo moko invité bato, ozosilika ndenge wana. Ah, il fallait pas nasilika, il fallait nabeta bango maboko, donc eza faute na ngai. Oui, eza faute na yo. Ozwi gâteau ya bana, vraiment chéri, olembeli yango devant bato. Ah, ngam naleki gâteau ya bana. Eh, naza papa zoba, kasi olingi nalakisa yo après na bando bina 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 bina, natie makelele, ale après nalie, nadundi gâteau ya bana. Chantal, namoni neti gentillesse nanga eleki nga kala, omeki, ozwi ku. Yo ozalaka bongo, soki tobandi oswana, okomi kaka makambo ya kala, makambo ya kala bakati no obandi osala. Chéri, komi déjà responsable. Eh, yango nazoloba, kasi responsable ale gâteau ya bana, meli yango mpe na supu. Chantal, boni boye ko? Totika kaka bainvité no baozela kuna. Bazozela nga te, bazozela biso mibale, soki ozoyeba te. Tala Chantal, il fallait nayebi so depuis kala, mais mikolo oyebaki babule ezolanga bina trop. En tout cas, façon yo ozolinga to vivre, ngai nalingi na yango te. Ngai nde naza boye, nabotama fille unique na palais, donc namesana te bamakele na palais seke bikedi okosala te mo te. Vraiment, koyambaka bato papapa, ngai nalingi nanga te kolambelaka bo bafufu, nalingi nanga te, ok? Ah chéri, mpo ani lokoso? Anniversaire ya bana, bainvité balala nzala. Boye nini kasi? Eh. Chéri, nga mpe nana makambo ebele oyebisa yo. Na remarke ke depuis naboti bana, ozoki mpe ngai lisusu te. Yebisanga makambo oza nango na motema. En tout cas makambo ya bikedi na convaincu te chérie. Raisonnez bien.